Bonsoir à nos très chers internautes, vous qui nous suivez sur 3W Tolobela Presse TV, Tolobela Presse TV, chaîne oyo, oyo ezopesa bino bilengi vraiment avec le boss, le boss, le padre de la presse congolaise, autrement baptisé le maréchal de la presse congolaise, na émission na bino oyo epesaka bilengi, ezobongisa mabala, ezobongisa bilengi ya mbetu, Lokota Mpata. Donc Lokota Mpata vraiment na présentatrice na bino bolingaka mingi, elengi Falona Anaconda, nyoko azomela banyoka nyonso tu, hein? Yo mpenza ndenge oza na yo yoko, yo mpenza nayoka basango no. Donc eloko te quoi, kote no eloko te, eloko moko eza te, mosala osala mpenza zéro, parce que omemi kitiele na mosala yango. Donc badésordre ekoti trop, basaleté ekoti trop na mosala oyo. Yango wana naye kodévorer, naye mpenza namela bino vraiment. Je n'oublie pas Terafeza, mwasi ya pembe, la japonaise, mwasi elengi, mwasi oyo eza que non, tendresse plus douceur osangisi na beauté ya ye, epesa nini? Epesa bombe, epesa bombe na elengi. Et lelo vraiment na émission na biso Lokota Mpata, toyeli bino elengi mosusu oyo eza sujet na biso. Eza lelo, ezali que mobali mpo aéjacule, nini nde mwasi akosala mpo mobali aéjacule sans que apénétre mwasi? Donc sans que mobali apénétre mwasi, nini nde mwasi akosala pour que mobali aéjacule? Nazanga moko te na plateau, naza na Francesco Smalto, autrement baptisé la patrona oyo azopesa bino mpe baconseil, oyo azoencadre bamama ti awa, vraiment encadraka bamama. Quand vous allez vous abonner, bokomona mpe baconseil ya Francesco ebele. Abonnez-vous, bozala ebele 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 ya kos'abonner na Tolobela Presse TV, chaîne na bino oyo bolingaka mingi, ezopesa bino vraiment bilengi. Toyeba lelo vraiment, toyeba, est-ce que eza na bapartie oyo esengaka mwasi asimbaka mba moko boye, papa abwaki na ye, hein? Vraiment Chesco nde ezalaka kaka te, mondele achange jet nde eza lelo, eza que lelo okomi experte ya madakuza. Donc niveau emati, niveau ekomi likolo, experte ya madakuza. Bonjour, bonsoir Chesco. Bonsoir, merci mama Falon, nasepeli makasi, namoni oyo kitoko makasi. Donc oza mpenza na konda, ozodévorer baserpent nyonso ya mike mike. Merci Chesco. Vraiment nasepeli makasi. Boyebi nkombo na nga Chesco. Bozala abonné ebele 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 na chaîne na biso Tolobela Presse TV. Tosengi bino bozala abonné makasi, bokosepela. Baconseil eza ebele ebele ebele, mpo mutu ayebaka nyonso te. Il faut vraiment bos'abonner, bosimbaka babic. Ntango bozos'abonner wana, bozalaka na babic na bino na bacahier, parce que nous venons apprendre. Donc tozo apprendre. Oyo aza mwasi ya mayele nde mwasi oyo akomaka makambo oyo ye azoyoka. Oyo ya mayele mpe te, arejetaka, abwakisaka baconseil na biso. Makambo ya baconseil tokomaka, tolobaka nde ezokanga mabala. Oyo mwasi wana akanga mobali nde na kisi kisi te, kaka makambo oyo biso tolobaka oyo nde ekangaka mibali. Voilà, Nadine Esale ayoka bilengi te, bilengi ya 100% bêtise, lokota mpata. Donc so sentir bien que niveau emati, niveau emati, toza su nde tozalaki te quoi, toza vraiment na 100% bêtise, lokota mpata, et puis na baexpert ya madakuza, baexpert ya madakuza. Francesco, yebisa biso vraiment, est ce que na la partie ya nzoto ya mutu, particulièrement ya mobali, eza na bapartie oyo eza plus sensible, oyo ekosala ke mobali aréagir mbangu, aéjacule mbala moko? Bon, mama Nakonda, ndenge eza boye, ezalaka na bapartie oyo ezalaka sensible mpona mobali. Sikoyo ezalaka, ça dépend na mobali, mutu na mutu kwa. Mobali mosusu azalaka ne sensible na mabele, kaka na mitu na ye ya mabele ya moke wana. Mosusu azalaka ne sensible soki osimbi ye masoko. Mosusu azalaka ne sensible soki osimbi ye anus na ye. Mosusu azalaka ne sensible soki osimbi pénis na ye, osimbi batesticule na ye, osimbi ye libumu, osimbi ye tolo. Donc ezalaka, ça dépend donc na mutu na mibali donc na mutu na ndenge na ye oyo ayokelaka sentiment na ye. Oui, nayoki otangi partie mpenza oyo toyebaka mingi, eza mpenza partie mère quoi, oyo eza pénis. Pénis, est ce que pénis mpe yango moko eza na bapartie oyo eza plus sensible ke yango moko, eza ke nyonso partie wana mpenza mama asimbi, papa vraiment okoka te, osupporte te, akoéjacule mbala moko? Oui mama, ezali. Neti soki totali na likata mobali, eloko ezalaka lokwa motu wana, rondelle wana, aza na lisu ti lisu wana ezala na forme ya bonbon. Neti oyo wana, soki mpenza mwasi mpenza oyo ayebi kosucer mobali na ye, eke asucer kaka na motu wana, na lidusu wana, partie sensible ya makasi ya mobali yango wana. Aosucer yango ndeni, osalela yango ndeni? Oh mama, eza somo.